Papa boni, sango boni? Sango malamu mama. Mama, papa ozosala nini awa tomoni yo na tukutuku? Nazoteka mai awa. Oye kotoka? Ah. Oyo eza nini? Awa eza robinet. Tozoteka, tozokende ko koteka kuna na, na Kashamba na Croix Rouge. Ya mosika? Na mosika eza mosika. Seke 30 minutes. Sikoyo botekaka bidon boye combien? Tozo bon, ba prix eza différent. Bon, sikoyo tozoteka na 500 francs. Bon, na 13h 12h tozoteka na 300 francs. Mpo nini na heure 13h 12h boteki na 300? Bon, parce que mai sikoyo mai, mai eza makasi na ntongo ntongo mai eza mingi hein? Ah, mais sikoyo na 16h mai eza makasi ezoya moke. Ah. Yo obandi yango depuis combien de temps? Bon, depuis 2015. Ozosepela na yango ezopesa mbongo? Mama, na Mbuji-Mayi soki osali ndenge oyo te, bana bakofa na nzala. Se ndenge nazosala. Nazozwa tumbongo moke moke, hein? Mais besoin ya ndako, besoin ya ndako ezosuffire te. Toza na nzala mingi. Sikoyo oza na message moko opesa bakonzi mpo na batala bino makambo oyo te? Bon, biso toza na nzala mingi, hein? Moyen eza te. Ah. Omoni bato baki koluka mai koto bana bao beya na babasin koto. Outi wapi? Outi kuna. Okendeki kozwa mai wapi? Ayebi lingala te. Ayebi lingala te. Bango balobaka tshiluba. Te, olobaka motu moko alobaka lingala. Ya mike mike. Kasi ya mike mike alobi kaka nde. Wana il faut au moins tokóma na borne. Nini tomoni yo boye awa? Awa toye kotoka mai, mai ya koteka mpo na biso mai pasi. Awa na Mbuji-Mayi tozosala mosala mai mai wana mpo tozwa yango tokende koservir baninga na biso baza bisika esika mai eza te. Tozoya koluka mai esika regie atindaka mai, azotinda yango na difficulté moko aliseki te. Bazotinda mai, atindi yango na ba 11h ba après midi 14h ekatani, mais toyebi te mpo nini esalamaka bongo. Mpo kozwa yango mpasi, bandeko na biso bazolela mposa mai, biso mpe tozosala mosala ya mai mpo kozwa yango mpasi. Yango nde ezomona yango bantu baye batelema mpo baya koprofite lelo mpo bazwa mwa ndambo ya mai ndenge batindi lelo, mwa bayoki mpe mwa mawa ndambo. Sikoyo batindaka mai na heure nini? Mai bazotinda yango na ba 11h 14h bakati yango. Sikoyo me bofutaka bafacture, bamemelaka bino régie, tozomemaka bafacture? Banto bazotekisa biso mai, banto ya régie bazomemela yango bafacture, bazotia bango baforfait, bazokatela bango barobinet mpo bazongisa yango, fo bafuta mpe bambongo ebele. Sikoyo soki mpe batindeli mpe banto banto oyo banto batie barobinet mpo biso mpe toya kosumba bango, prix ya biso kosumba bamatisi yango nsima mpe biso mpe tosumbi, tokoki komatisa mpe esika tozokende koteka moyen te. Sikoyo botekaka mai yango combien? Mai soki tokoteka yango na ba 350 400 500 kaka soki batindi yango te. Sikoyo obanda mosala oyo depuis combien de temps? Ah, nabandi yango depuis 2017. Mosala pasi mpo kozwa mbongo nyonso wana eza kaka article 15. Article 15. Est-ce que na mbongo oyo olesaka libota, esalaka nini? Naza na mwasi na bana misato, nafutaka ndako, nasalaka babesoin ya bana ngai, mais eselaka kaka te. Eza kaka komiforce kaka mpo ke so navandi eloko ya kosala eza te. Yango nde omona totekaka.